Bien côté ande to te c'est bien parce que mutu akoko yoka liloba mais pas si zakati na isoka kenda kasali 5 ans 3 ans 4 ans na kat église kambo kendela kazwa ka réaction na yangote en tout cas muta lemba donc partout moto to pela ba bazo kendeli banda bazo za lobi côté lo lenge nini to atteindre ba tuana o bazali banda mboka musika pwete os prophète pa mukaza na pona ko bigisa mokili mobimba do monde entier. Tango peki mbango azo saisa batu akabola kiteke ngafona saisa kamposo moyindo tozawana pona ko saisa mundele mutu mwindu mutu nyonso o na Afrika na RDC Brazzaville Angola parsi parla États-Unis sauver na bino yeyo prophète pamukie azali wana nzambe atindi na mokili pona ko bikisa mokili mobimba ongana zwa kate ba vino bakanga yango ba bloka vina yo ba bloka mbongo na yo ngana bota kate ba ozana ba lien familial ni bala butu prophète pamuki ayeko la ke loko pamutu te nazali prophète nazali pasteur nazali docteur traduit praticien nazali docteur moderne nzambe apesa nga nyonso oyo mutu ba pesa kaye maboma ezosila malade ndeke o prostate sucre cancer mutaza na problème a barin. Salut fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout, c'est déjà Jérémy Timba qui est chez vous aujourd'hui. Comme vous le savez bien que Jérémy Timba apparaît toujours devant vous pour vous informer, n'est-ce pas, pour vous donner les news concernant bien sûr ce qui se passe au Congo aujourd'hui. Nous sommes bel et bien sur votre chaîne, la chaîne du prophète Pamuki, donc KKBM, donc Kintoy de Kabana Ban PV, donc... C'est pour ça que nous sommes venus aujourd'hui. Alors, messieurs et dames, vous posez tant de questions concernant bien sûr le prophète Pamuki aujourd'hui. On a fait cet effort, n'est-ce pas, de recevoir cet homme dédié, malgré son jeune âge. Mais Dieu l'a choisi parmi tant d'autres, raison pour laquelle aujourd'hui il est à mes côtés. Sans plus tarder, je m'avais déjà salué mon invité. Prophète, bonjour. Bonjour. Bonne. En tout cas, Kimia, papa, Jérémy Simba. Merci beaucoup. Namoni déjà prophète, ça va bien bagan. Surtout mi baté là, tout respecter mi beko ya gouvernement. Donc mi baté la contre beaucoup no ou ils ont frappé monde entier coronavirus. Alors prophète, déjà moi lilo bato banda na bato nous bato tala partout à travers le monde entier, Europe, États-Unis, Asie et puis Afrique. Oh bah on a bien sur le bon moment. En tout cas, ya liboso na zoko kumisa nzambe na union so azo sala kati na ngato na koko pesa matondi na bato nyonso bazolanda biso parce que na nguya na nzambe pe na grâce à nzambe ndia pesi biso pema ya kolobela pe kokoma na mokola lelo po ebele bakufi pe mambozo leka na mokili me biso comme tozui pema ya koloba pe ya kokoma na mokola lelo en tout cas ya liboso na kumisi nzambe pe nzambe a continuer kobatela mutu nyonso pe o azolanda ngai alanda emission oyo na bokebi nyonso merci. Alors, awa, tu bouka ka lokutate, bo mesa na biso ka bongo, awa to lobaka bo solo rien que la vérité, lo boko likolo ba bito si motema, pona ko lobaki awa to kosa te. Retour na ba racine na biso, retour à la source. Donc raison pour laquelle nous sommes là. Alors, je pense qu'il bon monde déjà invité au ngana zanaye. Alors, prophète. Ba to zo tourne partout à travers le monde entier. Nani o za prophète Pamuki. Alors, mekana ko relater biso en quelques phrases. Musala banda ki ngondenge nini ezalaki na mbula nini est-ce que ezalaki facile na famille bani di musala musala yo oui papa Jérémy Simba elo na ko lobake likabonza mba pesanga nde to zolobake partout na mokili mobimba zolandanga Afrique Europe par ci par là
na musala o nzamba pesinga en tout cas ningo lobike est ce que ça qui facile na na famille to ndengeni mais vu que za li mission o nzamba pesinga yi en tout cas na kumisana liboso nzamba pesinga musala o nde na lobike musala o yangayi na bandango leloté na bandango na age à 11 ans mais na botama na musala oyo depuis na botama kokola na ngai zaki vraiment mystique mystique na faso ke makamu na bandako sala e bandako kamusaka mokili tsid na lelo na komi na 36 ans en tout cas mokili ezoka mo prophète pa mokepe lelo bato o bazola na ngai en tout cas musala ona sala ka ezali ko salisa ko bikisa ko guéri pe ko délivré ba o bazana passe pe ko yeba ko lakisa batu nzela ya solo nde na lobi ke musala onga na sala ka na zoka mo pa mutute nde ko Jérémie pe mutape singa musala ote ezali nzambe ye moko a tangu na botami yende mutatinda na mission ke fosala bo fozungi saboye nde moni nde ko Jérémie musala ona zo sala ya ko bikisa batu nde na lobi ke musala ona zoka mo pa mutute na bana ona âge à 11 ans. Merci. On a... Alors, dans ma famille, ça n'a vraiment pas si. Attends-moi, on a mis un peu de temps à papa, il a mis un bottine, un ballon. Papa, il y a un peu papa, il a mis un médecin, il a mis un avocat. Si il y a un demi, il a mis un peu. Est-ce qu'il y a papa, il y a un peu de temps? Il a mis un peu de médecin. Il a nous défendre. Mais ayoki ke nous appelle en Zambie au comme prophète. Est-ce que ça qui facile la famille? Bon, ezali facile parce que kobota mananga ezala ka bongo. Kokola nanga disons na koloba depuis kobota mananga. Vi que to bota mina famille ezali ke basali baza mingi ba kokona biso ezali ba prophète. Ti biso ba descendant to zo kita nena botama avant na botama. To zali na koko na biso moko ba benga ka koko nzeli. Ba travaya kana ba mfumuki mbangu. Tiba mindele babanda ko bundisa bango ko kanga bango nde yene muta ko prophétiser na kati na famille ke yo Jean-Pierre papa na ko moné ye Jean-Pierre do bando benga bango abando benga Jean-Pierre na tawana mais lelo ba benga ke Juna ndoyi nga na zando ya papa nde muta pesaka koko na biso wana za ki prophète a prophétiser ke okobota mwana moko akosala makamu sweki kamusa mukili mobimba nde omonike ba yebaka deja ke mwana azobotama akoyana makambu na yi ndo monike ta na botami pe bazotala ke eske ya solo oyo koko na biso alobaki eske za bongo to za bongote ti ta na botami ba iko mona ba realite ko botama nanga ezaki facilité na sala ki makambu ezali ke kamusi mokili me na tango alelo soto lobi to sala ngo to pratiquer ngo en pratique bo ba ko loba oza magicien na za ki sona lobi likambu na za mwana moke foli ka mwana salama sona lobi ke te mama oza na pasi boye fo pas so esila fo sala mabongo aloko kokola nde bato ba ko comprendre ya solo ke vi ke fami ba yeba ke makambu wana se loba ma ke na kozala boye ndo monike bakambu ki te pona iloko oyo alors prophète oza na nu elenge aux gens jeunes, il y en a tout le monde à mille des micros, bah tu me souviens quand ils ont marqué bah gégé, bah tu me souviens comme mandanga, bah tu me souviens comme ça bah n'importe quoi là bah t'es fait, c'est quoi tout ce bangapé, pas fait pas m'occuper bah détourner là, il y a pas comme malheureux là bah tu vois là parce que bah jeune quand même tu, bon ça macambo, papa qui mbang, tout le monde macambo aussi, mais quand on a jeune génération oh yo, les tout le monde bah ça n'entend même ni ne bah zo pingwa, alors à jour aux gens ango Nzoto est dans ma casse, ma kilé dans mon moto. Est-ce que c'est facile pour moi? Est-ce que c'est facile pour moi? Papa, je suis le baké, Moussala, comme je suis le baké, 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 makamu nyoso na sala ke zali nzambe muta revela kanga muta lakisa kanga yango nde lelo ba benga prophète pamuke prophète pamuke azo sala miracle bibembe zo la muka bakoka bazo tambola ba vegle bazo mona bato ndenge na ndenge bazo kotala ke ya solo oyo komi nini tozo mona na Congo to mwana oyo makamu nini akomi kosala parce que lelo kakate bato bayebi evenement sala maka na 2002 bato ba mona miracle sala maka na ba Congo justement na Congo central donc ba na mpeve to sala opération na mbanza kombo to bakoka batambola bibembe bibembe la mukaka
parti lelo yo tozo continuer ko koba en fait mundele mundele azo sa l'opération na bambeli na bango oyo ya malamu wana bango ba yebi tout ça na mbanza kombo ido zalo kwa ndi ba bandoki ba pumbo na na litita nguba donc komo na teke no ba pa komi na mama ba dutse no zo bondoki za bonganga omoni ba to babwa ki mingi culture hein batu mingi mundele mutayeke ote oza kindoki oza boy lelo mutunyo sa komo ozonga na source biso yeba ekete soki mutabeli foto kendeka na hopital mais leto zo mona maladi obiso loka ngai prophète pam ke na zo salisa maladi beleza mutake end abikite prophète pam ka ye asalisa en fait likambo ya secret batu bazo ki na fritid ok end bazo zo lobi kote kasi nga moko na koma deja na village mon c'est pas yozo bi ki sa batu ya secret ozo bi ki sa batu ya sida ozo se kusana bibembe prophète nani na sima nayo en tout cas mutaza sima na nga pe liboso na ngeza ka nzambe po nzambe yende na yende maître na ngai ozo kondwi nga na nyoso mais pona ko flatter mutu te pe ko flatter monde nzete yone za solo ponga na yaki na mona ki nde eloko nga na lobi ke nde ko Jérémy maboma ezo sila malade ndeke o prostate sucre cancer mutaza na problème à barin sucre ezali ba produit onga na sa ela keza mutala ki sanga ngote ndeko Jérémy ezali nzambe mutakondwa kanga tangu natali ke mutaza maladi boy so ke sengi tokene na munga nganga moko na zawana na za docteur na komikisi soki tonganga mona tobolaka na ibike ndeko Jérémy okoma kiwana so ke sengi ke tokene na bokoko na source nzambe akola kisanga zwa boye sala chimie pe eloko salami to pesiki se mutabiki nena bibike ndeko Jérémy ndeko zolo ba mama sikre sikre sila na mundelete zwa insuline na façon nyoso maladi ekosila te okoza kondane toujours ozora kaka tonga me na nzambe pesanga musala oyo oza na sucre ya liboso biso to traitana na pancréas ezali na ba produit oto sayelaka o ezali ke ozui pancréas nguma ya koba to zui chimie na bakisi musu to sayelaka o changu en pratique o sali yango solution mutameli pancréas ko musala oke to na yo ezaki na ba 600 au moins na vraiment to ekomi normal ndo moni prophète pa muke ayeko la ke loko pa mutu te nazali prophète, nazali pasteur, nazali docteur, traduit praticien, nazali docteur moderne, nzambe apesanga nyonso oyo mutu bapesa kaye. Ndeto lobaka avato mona lelo, avato mona lobi foto mona na lelo. Se ke onga nazo sala, ezali kaka oyo, nga nazo kanisa pona sala te, men nzambe ne mutatinda ke, yo pa muke fo salabo, fo zongi sabo, fo salabo, fo ko biki sa, ras oyo angape fo biki sa mokili mobimba. Nde nazo loba na mokili mobimba ke prophète pa muke, azali oyo nzamba zo sayela pe oyo nzamba pe sakati na ngai ezali na mokota ko kolongola yango pe mokota ko bakisa eloko kati na ngai po nzambe tango apesa amute eloko alongola ke eloko te pe akabola ke eloko te to apesa ka mutu nyonso nde na lobi ke nzamba pesanga nyonso. Merci beaucoup fidèle internaute toza bongo na chaîne KKBM donc église Kintoa Dikabana ban PV ya prophète Pamuki. Alors prophète Pamuki, population congolaise ezala obadan mboka ezala obadan diaspora bazonio kwa mana bokono et puis monde entier communauté congolaise kakati donc partout moto zopela bato bazokende libanda bazo za lobi côté lolenge nini to atteindre bato wana obazali banda mboka musika pour être osunga bango est-ce que il faut pas ça déplacement ba yabwe topé possibilité zali otinde la bango ba kisi côté bango bazali alors ceux qui possibilité zali na moyen nini numéro de téléphone pour na bato bazali banda bato bazali na ba poto par-ci, par-là, en États-Unis, en France, pan partout. Pe baza na ba Brazzaville, par-ci, par-là, bazo landa prophète Pamuke. Prophète Pamuke, azawa na pona kobikisa mokili mobimba dans le monde entier. Tangu ba pesaka, tangu Jésus, nzambe apesaka émission, akabola kateka kapona ba race boy. Tangu pe kimbango azo saisa batu, akabola kiteke ngafona saisa kamposo moyindo. Tozawa na pona ko saisa mundele, mutu mwindu, mutu nyonso. O na Afrika, na RDC, Brazzaville, Angola, par-ci, par-là, États-Unis. Nena lobi ke mutu azali na besoin ya kolanda ngai. Toko luka ko sunga, toko salisa, ba salisa ye, ata meme azana France. Chaîne abiso yango DG Fongwami, ya YouTube. En tout cas, KKBM, KKBM, yango wana ezali wana en ligne. Soki ozo landangai, oza na maladi bokono moko sucre, tension, prostate, maladi nyonso, faiblesse sexuelle, barin, hépatite, cancer. Nazali wana meme batu bazana bapoto bayebi onga na salisa. Totika bakisi na agence, obenga na téléphone.
tango benga na téléphone na kubungisa ba produit nyonso même na musika so benga na téléphone na kusosolisa ye ayebise na mona kusosolisa ye pe na koyebise ba ka onyonso azoko tungisa mana yango to sali pe ba produit o eko kende tiku na pwesunga ye tozoko bana nuone za ki pona santé normal bo yanzoto mais siko toki na na volé moko spirituel mamutai molimo bando ki dongolo misu setan izabolo azaliko nyoko labana mboka azaliko nyoko la peuple du monde entier mikakatano ba blocage pai stérilité pai o abota kata mina milangi e pai solution nini oyo komemela bande ko wana obazana ba problème aboye en tout cas ali bosona ko lo bande ko Jérémy Simba mvuluzi na bango yeyo ne ba benga mfumu kimbangu na kontina ko loba po bango baza ba leader po somo yindo ndenge Jésus pe azali pe mobikisi to ba bengi sauveur sauveur na bino yeyo prophète pamukie azali wana nzambe atindi na mokili pona ko bikisa mokili mobimba onga na zwa kate ba vino bakanga yango ba bloka vina yo ba bloka mbongo na yo ngana bota kate ba ozana ba lien familial mibala butu ba femme de nuit ba mari de nuit prophète pamukie azo désenvoûter espinyo samabe pe ko telemela mabe nyonso parce que abike na mokili mutazo régner ezali satana do diable azali mo baby si mobomi mutu musa ko bota ma lumière neza malamu kito donc nzambe pesie mission ezali ke na mokila ko zala bien mais diable ayibike mutu akozala boye akoluka ko bebi sanzela na ye nde tolobi ke yo bakanga o vina nganga na zwa ka musala te na tomwa makate musala ekima ko o vina nge marche kate makamuno tu eza bloqué prophète pam kaza wana pona ko tayi lo makambu vike nazali message a nzambe pe ko yeba ko désenvoûter espinyo samabe ko délivrer ko longolo na prison bakango tanga mulai pe nzamba sala kati nanga ko changer vie nayo ndenge lelo mokili bazo kamwa bikamwa ya batuke ah o anazo sala boy se kaza nganga za magicien parce que ya solo mokili balinga komona mutu azo sala to azo loba bo solo te bo solo tango eza kati na mutu mokili bajija kande to lobi fumukima bajija ka ya za magicien za maginwa asala ka bikamwa bazo tena batona sala bo azo la musa bakoka lelo yango ezo sama pa prophète pa muki bien côté ande to te ya ke se bien parce que mutu akoko yoka liloba mais pas si za kati na iso ya kenda kasali 5 ans 3 ans 4 ans na kati église kamwa kendela kazwa ka réaction na yango te en tout cas mutalembaka yango batu buso akomi ko tenga mananzela ya mabe na moni banzambe na bonzambe to sambela ke sala kati nde na zo loba ke lelo so to zo zwa réaction na mako oyo to zo to zo sala te parce que to sambela ka malamu tende ko Jérémy parce que so to za na nzambe ya solo o ya salaka lokwa o zo sala na prophète pa muke makamunyo sozo leka na mokili mobimba biso ba prophète poto la ki sabatu ke tala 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 ndenga na zali wana pona ko orienter mutu nyoso yo zana pasi ozana mikakatano zangi musala ozana maladie sila kate bakanga na ba lien familial ke o kendaka banzela moko boto simba bonganga moko boye to ozali na bondoki mwano balesa kindoki to kamoko boya pasi prophète pa mukaza wana pona koyeba kosalisa kolongola mutu na mikakatano pe kolakisa mutu nzela ya solo na bike yozo akate okoya pa prophète pa mukeba ko bengo simbikis pas merci beaucoup merci beaucoup ya mbotoko marwana to pesa déjà numéro to pesa na suka me to pesa déjà numéro na bato bazola na biso pona bazala na facilité possibilité ya ko contacter oui en tout cas numéro na nga téléphone mutu azana besoin ko zwa ngai numéro na téléphone est 081 65 60 321. Numéro na téléphone est 081 65 60 321. Numéro à prophète pamuke ngwana lelo pe na zo lobela likambo mingi na yako lobela mikole le kaki so bengi nga na téléphone na pesa e batan o mutako benga ngai de 5h 6h 7h ti mage mikolo pe to zo salate mais bato ebele akomi ko comme prophète pamuke lobaki ke arapelaka na numéro so bengi ye et comme ka falo benge comme abipe ka pona ni ke prophète pamuka bengaka bande ko balandi so ki pe ozana besoin ya prophète pamuke balobi ke ya pas de bénéfice sans sacrifice somba ta crédit muke ke muke so bo bipe soit boza 1000 personnes bo bipe naza na capacité ya ko rappeler ba bato wana nyo soute alo tango ozana besoin na ngai ngana lekaka na lobela ki yango ke ngana za lokaba prophète oyo to bato o baleka kite ke mamewe leka atika bato na bango ngai naza wana bato bazolanda pe bazolanda chaque temps na TV bayebi ke so bengi prophète pamuke ezala 01 ayambaka asosolisaka bato asakolaka pe mpona mutu pe prophète pamuke aza wana mpona kobikisa mutu nde nazoloba ke ndeko Jérémy soki lelo biso bapasteur
to sambela ki ya solo ba passion nyo sezo le kana mokilo e ko kozala loka boete justement oui. Justement prophète ebol ni babenga ngoni coronavirus e frappé monde entier ba lobi ba sa na nzambe bazol ba ina solution ti ba ye ba tenne mona biso don nenge mona biso to bata mana na kutoke musala te solution na biso e ko uta wapi bo omoni événement na no oyo ndeko Jérémy na zo biso oyeleki toko sekana mo mukepo na na mutu aza conduit na nzambe abanga mukilite eloko na liboso na bike événement wezo salama toka mo yangote parce que biso to lobike nzembo moko bangunza bayemba ke mabikula bangunza malunga neto nganguza ntoto wa usuka sezi suka ngunza mayela mukilinde ko Jérémy za kosuka parce que tozomona ba occidentaux par ci par là et comme événement wezo salama batu bazo comprendre ngo lisusu te o ekomi suka mokili to ezali nini yango foto tu na bino bantoma bangunza to tu na ne bino est-ce que za suka mokili to mibongisaka déjà to ningeni ndeko Jérémy suka mokili za ka suki muta kufinde suka mokili ya ngwana mais eloko nazo ebiso kezo kamusa mokili parce que o nyoso ba prophète ba lobela yango lelo zo kokisama ndema la komfumuki mbango ate yake boko mona o ekeya pe kokamusa mokili mayela mokili ke suka soki tozongeli na société après lelo zolo bake soki lelo frappe oye ko frappe biso soki lelo tozomi mona e komi suka mokili c'est bien parce que mundele to batu oyo baleka ki na mayele selo ne bakanisela ki ke nzambe alobi ke multipliez-vous to bota na to sala mokili moi sina mobali fo babota po basala mokili mokili et se multiplier mais lelo biso bike mundela e ko sala science ba bengi illuminati et la ki se ke ko limine mokili nde moi sina mobali nde ko Jérémy ngano so to balani soki to koli to kufi mokili kufi te mais nzambe ya e ko loba ke mokili fo salama c'est que moi sina mobali fo babalana mais lelo tozo monaki o ezali etumbu ya nzambe. Merci prophète. Alors olobara lilobo mingi tozo nga na source source ango tozo nga bokoko no donc bokoko na bisesa ya Adam na Eva to ningeni tozo nga kuna omoni ndeko Jérémy logo na koloba batu bakolanda nga bakoloba est ce que makambo eza ya solo teza lukuta koko na biso batu bakoko na biso batu mwindo Adam na Eva ndeko Jérémy ngai na ebike bato to biso to teyaka minka ka bible to lobike poso mwindu auta na Adam na Eve mais soko ke pa ba chinois ba ba koloba ke biso uta na biso na Adam na Eve te Adam na Eve za blanc ba chinois ba uta na isana mina isana gi biso bato mwindu to uta na Adam na Eve te. Merci beaucoup alors prophète wana to bombi yango to continuer na ngomba la sima donc bo continuer bo s'abonner na chaîne yo pour boyo ka véritable alors prophète pona aussi lesa rappeler biso sou numéro adresse église. Ouais, en tout cas, numéro na nga téléphone azo continue ko rappeler batu o ya linga mona ngai. Soki akomi na Pascal na Victoire babenga na Pascal na Victoire na Antaroute mokali mais okatsa na ngamba masina. Okoma wana oyoka bakamizo bitela bitamenkao bitamenkao. Okita justement na bita na wenze. Omona pankata prophète pamukeza liwana. Bana moto nyoso bazawa wana bako memoti place prophète pamukeza li na mboka babengi Mose. Azawa wana place azo Efre Musala na ye. Ne numéro numéro na nga téléphone ezali 081 65 60 321 081 65 60 321 numéro na nga wana ndeko Jérémy na lingina kata toto lingito kata mais eloko nga na koko beta sete leo tuninga mutuna mposo moyindo auta wapi wana to continue voilà. Merci beaucoup fidèle internaute na pesi d'abord merci na Mira Kinzi hein, les caméramen du Saint-Esprit wazaki na sima caméra et puis nyonso salami ki toko sous supervision ya a Marcus Kisenda pe na pesi bandeko nyonso bolani biso partout mbote to tsiki bino na posa pona wala kisa bino ke bo s'abonner na chaîne oyo posa chaîne na vérité chaîne na bosolo boni bo yeba mutu mwindo uta wapi koko nonani bo s'abonner bo za vérité d'ici là bo mi batela sika bozali nzamba pambola bino tumulani bala sima.